Bah, mes amours, nanga, bonjour, bonjour. Naïdi sur le bosso na bino ponako. Pesa conseil na biso ba fi pe na ba ndeko. Ya mutu moko oyo azobelisa mutu na kati na ndako. Vraiment, il faut ko faire attention. Na ye na conseil moko ya opesa bino pona bato o bazo belisa bandeko na bango. O nesa obelisa ndeko ne a souffra na ba rein, ndeko na souffra na diabète, ndeko na souffra na problème mutu, ndeko na souffra na problème de dépression. Vraiment l'on senga na bino vraiment faut que zamte malamu basi o bazana ba mibali bazo bela faut bozamite malamu na ye lelo ko pesa conseil parce que likambo ça li passe makasi mingi pona ndeko na biso moko na kati ya Afrique du Sud otu ko kufa ba otu ko benganga vraiment toza un peu na ba alliance parce que toza ba cousin na cousine ya par alliance tata mwasi nanga abala ka papa na bango na bango tata mwasi nanga akutaka mwana garçon ana epa ya papa na ye maintenant libala pesi magite kufaki nango tata mwasi nanga azongaki mais relation etikalaki quand même na famille wana lelo oyo ndeko mobala souffrir barin ti lelo ake na kokufa pona nini po fiancé bazalaki na ye amoni nesi ba rein za contagieuse malade à rein eza contagieuse te malade à rein ndenge za bongo il faut e bakaka ko s'occuper na muto za na malamu po ete ay ba vivre longtemps parce que rein bomaka rapide ko le sida rein bomaka rapide ko le cancer rein bomaka rapide ko le moi ba malade ebele pourquoi to lobi bongo parce que bato rein baza na moi ba régime na bango ebele baliaka mingi te ba mela ma ebele te en tout cas conseil on a opesa na bato nyonso to ba souffrir ba rein ba oka conseil o so ba ki conseil o ba o me à longtemps batu o nyo so to ba souffrir ba rein il faut y ba ke non akoki ko mela mai mingi te bidon mai ndeto mela ya bidon mai o ya 1 litre wana akoki ko mela ngo mobimba te 1 litre demi wana s'il vous plaît akoki ko mela amelara mai ndambo mukie même ata te na ya ko mela il faut za la mukie même ata lipana kolia na tango déjeuner il faut za la mukie biloko ne o kolia na poko il faut za la mukie pourquoi parce que il faut abattre la nzoto na parce que eloko oyo traitaka ba microbe na ba protéines nyonso te kota na nzoto na ezo fonctionner société so muta komi tina problème ya osala ba dialyse c'est que akomi na ba rein nini malade ya rein komi chronique yango wana ba benga ngo dialyse c'est-à-dire que ça double soin yango ba benga ngo dialyse mwana mwasi ndeko mwasi omoni mobali no abelaki malade te ke no oyo koki ko contaminer yo contaminer te mais erreur yo sali ya sundola fiancé na yo otikae lelo oyo moi ça les ate moi vivre zate akomi kolia babilia la ka bongo lelo oyo akufi yeba boye ba ke batarin basubaka masuba tendenge biso to suba kebele akoki okaposa masuba oke ko suba subita musuli tanga moko be tanga mibale esile ko zonga so bomoni bato o bazo souffrir muta zo bela ba rien akomi ko vivre manzo te faut kene rapide na hôpital. Pourquoi? Parce que masuba ezo bimate comme ko panza na nzoto mais ceux qui basali ba dialyse hormone nyo so toane ke malamu vraiment il faut ko ba ko protéger batu na biso bazobela ndeko no abela dépression botika ye bo sundola ye botika bo kendo talete bo sokipa na ete nini te ndeko abina bela mutu nesi liboma bo sokipa na ete botika ye musika nini tout ça bo sokipa na ete nyo so toane za mabe ndeko no abela diabète mobile no abela diabète mobile no za problème de dépression mobile no za problème mutu mobile no za ba problème ebele mais il faut ko yeba ko za ka suivant permet na ba docteur pour na nipo baye bison ndenge nini okoki ko vivre na ye ndenge nini okoki ko sala eloko nini akoki ko lia pona nini a vivre longtemps vraiment toza en kat na poto bato baza na Afrique il faut boyoka ngai bato ba souffra ba rein ba lera ba légumes ndenge biso to liaka te biso bato toza na Europe awa boyoka soki oza na mutu no azo souffrir rein mobile no azo souffrir ba rein leki na yo yaya na mwana na yo ko se déranger te ba on ba lera biloko nde biso to lambaka
te baliaka ndenge nini okoki kozwa légume na ye ozwi yango tokisa avo lamba légume na ye il faut tokisa yango soki otokisi yango ntango otokisa yango kolamba na mai wana te zwa mai wana bwaka obwaki mai wana soki obwaki mai wana apres otie mai mosusu otie mwa mafuta moke soki olingi otia tomate olingi otia oignon kotia mbala moko te tokisa yango pembeni kata oignon bien okati mpe na tomate bien otokisi yango pembeni obwaki mai wana pourquoi parce que il faut kolongola protéine ezaka makasi mingi na babiloko wana obwaki mai wana otokisaki oignon na tomate après ozwi batomate wana soki ofini yango ofini yango après sima otia yango na légume otieli mwa mafuta moke mwa supu mpe ezala mwa moke babiloko nde nyonso tu ezalaka susu ndenge ya biso bato ndenge toza te meme mai na ye akomela mai moko na quantité ya moke meme ata biloko na kolia akobanda kolia ndambo soki ale musuni lelo musuni soki neti bolambeli musuni bokoki kolambele mwa morceau moko ya musuni ya moke okeno akoki kolia ata mosusu na moi na midi nde toliaka abombi susu morceau mosusu bolambeli ata 2 morceaux ale mwa ndambo abombi lisusu ndambo nini morceau moko akoki kolia na pokwa fo boyeba kosurveille babiloko bandeko na bino oyo baza na bamaladi s'il vous plaît parce que tozomona ndeko na biso oyo tukokufa na Afrique d'ici desalinga vraiment pasi mingi ntina keluka docteur akeluka docteur ayebisinga alobi en tout cas na bato eza basorte ebele oyo bato basofra barin mosusu eyaka na problème ya tension soki tension emataki makasi tension ekoki ozikisa ye barin mosusu eza chronique eza babiloko nesi eza babiloko nesi ya famille oyo ke no baparent no babelaki yango bia bandeko no bazalaka nango yo mpo okoki kozwa yango parce que ezo eloko ya makila barin mosusu ezalaka soki bagrese eleki mingi na nzoto ekoki kobebisa pe barin yango na bandeko na nga nyonso tu na osenga na bino ata kolia ata kolamba ata nini yebaka kotia ba épice tia épice mesure moke otie nini mwa mafuta moke légume ya bato ya barin s'il vous plaît il faut botokisi yango bobwaki mai ya liboso bobwaki après ya mibale nde olambeli ye boevite kolambela bango madesu koevite alia petit pois koevite alia lentille koevite alia banini alia bambala koevite alia banini pomme de terre koevite alia banini banguba fo boevite babiloko ya nyonso to eza na baprotéine makasi pourquoi parce que ye rene ezosala te il faut éviter yango éviter kolamba fumbo na ndaku pourquoi parce que ata soka linga fumbo mingi yo kolamba fumbo tie ngube belé na kati ya biloko tango ya kolia moyen et travailler ni nezato sutuka boy de comme na sali crise akufi boyeba ko contrôler bandeko excuse bandeko na biso ya mibali ou bien ndeko mwasi azobela mobali pardon soki mwasi nazo souffrir na barin contrôler biloko nazolia mwasi pardon soki mobali nazo souffrir na barin bo contrôler biloko na bango akolia vraiment kozala malamu mingi soki bo contrôler biloko na bango ya kolia mutarin aliaka pa pamba te ndazamo même semoun na il faut saka moke même loso na kolia il faut saka moke ba biloko nesa ba légumes vraiment soki ozolamba ngo éviter tozo kita na cuisine botala ndenge nini na tokisi légumes wana na obwaka mai wana so na bwaki mai bomona ndenge na okata tomate na okata oignon na kotia ngo pembeni après ba kotokisa ngo so na tokisi yango ndesima okoyeba kosala nango sauce yango wana na tebino stop tokende na cuisine bokemona ndeni nazosala légumes wana en tout cas ndeko nanga o akufi na Afrique du Sud vraiment na oki passe na mwasi akimie likolo po anini keno alobi ba reins contagieuse te vraiment arti vraiment ndeko mwasi osali na regrette nango mingi tokita toke na cuisine tokemona ndenge nini na sali merci vraiment tokomi na cuisine na biso oyo bozomona oyo eza tomate bomoni tomate na oignon ndenge na kati yango bomoni ndenge na kati tomate na oignon ndenge eza boye ndenge tomate eza boye na oignon na kolambela yango boye te ozwi yango ndenge eza boye ndenge na kati yango boye ozwi yango tiango na nzungu moko otiango na moto soko tiango na moto etoki
boaka mai wana so boaki mai yana pour récupérer tomate na oignon na yo okoki pe ko fina ngo bi obeti yango na mbeli obeti yango na mbeli osisi ko beta ngo après sima ozui bomoni ndunda nanga ndenge zotoka nazo boaka mai bomoni ndunda nanga na boaki mai wana nyonso tu na fungoli mai bozomona na boaki mai nyonso te ya légume nazwi sikoyo légume na nga ndenge eza boye nazongisa yango su na nzungu natia yango na moto après oignon na tomate oyo nakataki nde sikoyo nakozwa yango nasali sauce pembeni nazwi natia yango na kati ya ndunda vraiment tozonga lisusu na plateau na biso babiloko oyo eza interdit lentille oyo bokoki kopesa yango bato oyo bazosouffrir rien te parce que nde eza boye eza na protéine makasi donc moyen asalela yango moyen alia yango eza te parce que barene ezofonctionne bien te bozoyoka madesu bokoki kopesa yango mutu ya barene te alia yango pourquoi parce que eza na protéine mingi soka kolia yango efali yango muke ata na mwa moko alia yango ata mbala moko tokende sikoyo na place. Voilà bandeko na bomoni nde toti na cuisine touti vraiment kolakisa ndenge nini nako pona batu na biso bandeko na biso be mobali na biso be leki na biso be papa na biso soka zobela barin azo souffrir barin na laksi bino ndeni olamba ndunda na ye ozwi no mai ya ndunda otie na moto otie ndunda etoki ozwi mai wana obwaki après ozwi ndunda na otiango lisusu na kati ya nzungu nde oyebi kolamba ngo nsima vraiment boyeba obatela milimo ya bandeko na bino ntango aza na bomoi po soki akufi bokolela ezalaki no ndeko na biso boye bobandi kobimisa baoyo nyonso te bombamaki me tandis ke ntango aza na bomoi boprofite ya oprotege boprofite ya kobatele meme ata ndeko na abela ya motu meme ata ndeko na aza na problème ya dépression meme ata ndeko na aza diabète meme ata aza na cancer meme ata aza na sida boyeba kosurveille ye bakisi nazomela eske azomela eske ndenge aza bongo aliaki biloko na déjeuner na il faut ne fiske pe couper na morceau moko botele so botele jambon so botele saucisse mais eza toujours mukie pona nini poye aza lisusu na barente tango ekomi na problème a kosala ba dialyse c'est-à-dire deux soins eza que no babimisio makila après basukoli yango ezongi na kati ya nzoto na yo ntango bazotia yango na kati ya nini mwasi yana boyi garçon na mpo ya nini maboko ne vimbi barena maladi yana barene fo eza contagieuse nga na osepete na komo oka bamikongo na nga pasi ndeko mwasi nani ayebisi yo mpo nano ekangi yo te yango wana otiki moninga yo osimi nzela okei lelo moninga ye yo atie zolo ne likolo asimi nzela akei ake mpe mane na kimia yo otikali mpe kovivre na kimia fardo ane kozalo na nzoto te vraiment bandeko nanga boyeba kotala liboso kotala pe na nsima wana eza conseil ntango nayoki likambo wana ntango vraiment esaki nga mpasi esengai naki koluka médecin nakutani na médecin nasolo na médecin ti ndenge médecin apesi nga baconseil en tout cas boevite ndeko na bino soki aza na problème ya barein alia bafruit mingi te alia bafruit mingi te bafruit mosusu neti balégume nesi oyo ya kokauka nesi bamadesu nde nalakisi bino il faut koevite boevite yango vraiment eloko nasengi na bino yango wana loso akoki kolia na ye me na mesure ya moke bosurveille ndeko na bino oyo azobela pardon mama surveille mobali no azobela papa surveille mwasi no azobela mama surveille mwana azobela surveille ndeko na oleki na yo cousin na yo petit frère no grand frère na yo wana ya conseil napesi bino surtout ya likambo barin oyo nde epesinga mpasi merci beaucoup nalingi bino mingi namonesi na otika bino Rachel Ngoi na kati ya Afrique du Sud bisous ma chérie Francis Iba mwana nga ya motema nalingako mingi merci beaucoup tanti nanga bibi Shinzondo Mio merci beaucoup nalingi bino mingi tonto Fedos bisous namoni natiki bino au revoir.